nzambe na ngai eza solo to eza lukuta likamu nini oyo tozoyoka na réseaux sociaux VPM Jean-Pierre Bemba tosali yo nini po okende kohumilie biso boye kaka avion balobi ba avion mibale soki mino zwi ya crédit oluwe nde okia kobimisa président Fachi na résidence na ye aya ko inauguré asala lancement ba avion Air Zaïre Air moko soki bokokile mino musala te botiki batu mususu basala batu ebele bazoya kolinga komema ba avion awa bino kaka na ba autorisation na bina koya na ba avion bozo bloquer bango. On a plus de 2 partenaires que moi-même je connais qui sont prêts à koya na ba avion na Congo bozo bloquer bango. Parce que obino bokia ko so ya location nde bobimisi Fachi na ndako aya ko inauguré protocole d'état ya bobe yo pe ndimi makambo wana sécurité ya Fachi bondimi bokele ko humilie mu konsindengo wana o ekomi complot o ekomi complot. Jean-Pierre Bemba yaya avec tout respect que je vous dois yo koli na ba avion oza mwana okola na ndako na bino Sibe Zaïre zalaka ya Bemba Saolona oyebi que les avions ça s'achète à crédit pona nino kamata ki accrédité yo moko kako kei na Assemblée nationale olobi 60 avions Eliezer abato afinga miawa lelo siko avion mi balé ataso ingeza bo sombi mi balé ataso ingeza bo sombi yango mi balé ebi misamkonzi ya mboka na bureau na ye po ya ko inugira ngo bo sakana na pouvoir vraiment ya solo na moni ke pouvoir mutanyo kwa mipo na ngote asakana kanako na bakolo pouvoir bazomona te sengwa pouvoir ngote pouvoir memi ba papa tienne Tshisekedi na mabele na amona ta bonheur ngote pouvoir oyo Fachi asili jeunesse le nyos famille Tshisekedi nyos ezo souffrir na kamwa komba ba kombata batumbami na bandako babiso jeunesse nyos esili tozalika ka IDPS vivre siko tozi pouvoir na pasi yo Jean-Pierre Bemba yeko komisa ngo papier léger ba kombata bozondi mama kamboyo ba Tshisekedi bozondi mama kamboyo soki biso tokondima famille ya président Fachi bondimi makamboyo famille ya Nyakero bondimi makamboyo soki bozo comprendre te que comme sabotage soki bozo comprendre te que comme guerre à leadership mitali bino etali bino bolongola ba sentiment biloko Jean-Pierre Bemba sali ezalaka te o ezali sabotage du vrai. S'il fallait inaugurer ma biloko na emoka location mon bo sakana pouvoir bandeko non ça devient trop. Ouais comme il kamusus ouais comme il kamusus combien de partenaires bazali prêts ya koyana ba avion na Congo mais bozo boya kopesa bango autorisation pour kaka continuer ko zala humilier combien la communauté internationale va partenaire international comme ça sérieux quand vous pouvez déplacer le président kaka na des avions donc mboka na biso Congo ezala ba patron te ba kindelu ba patron bozala mbongo ta kosomba ba avion mboka na biso longola soni oyo ba congolais ba millionnaire ba milliardaire bozala mbongo te to longola nanu soni oyo. Tout ce que nous avons comme minéraux, République démocratique du Congo, la potentialité, il y a minéraux. Tout ce qu'on a comme potentialité, il y a sol, il y a sous-sol. La République démocratique du Congo avec Jean-Pierre Bemba incapable de consommer la mboka na e ba avion. Ok na tu mboka neti tu Tanzanie tu Rwanda tu Zofinga ba avion tandani na tamarke na aéroport na bango. Bon ba ko respecter biso. Comment ils vont nous prendre sérieux? Jean-Pierre Bemba autour biso likonga na mutema. Oyo sali za sabotage, o sali ngo exprès. Possible ça Fachi touche. So que za solo ba avion ezali ya ko louer. O ezali sabotage ndenga na bengi. Futa Roger le combattant na yombongo aya ko finga batu bazolo ba vérité. A finga biso nyonso batu tomoni buzoba, tomoni
oyo ezosalema na ministère ya transport ezali clair te ezali bien te. Non, en tout cas c'est énervant, c'est décevant.